Nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo. Nayepa na yo nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale azosale. Nzamba lolo azosale azosale. Nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale azosale. Nzamba kabasangolwe azosale azosale. Salilanga Yesu Yesu oh. Salilanga Yesu Yesu. Alléluia. Yesu azana pamoja. Kombama na yo Yesu. Kombama. Chirubu. Yesu na lingina tachola Yesu. Papa na lingina témoigner sangalo na ye. Kapena tato na bonsambe na yo iswa bato. Yoka bosenga na nga sambaka basaye. Yoka shije na nga ye sambalo na ye. Na ye na babasi na nga libosabo zambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosabo zambe na yo. Salela nga Yesu Yesu. Salela nga Yesu Yesu. Salela nga Yesu Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu Yesu. Undela nga Yesu Yesu. Undela nga Yesu Yesu. Undela nga Yesu Yesu. Undela nga yo. Undela nga Yesu Yesu. Longisa nga Yesu Yesu. Longisa nga Yesu Yesu. Longisa nga Yesu Yesu. Longisa nga yo. Longisa nga Yesu Yesu. Nalemi bia bisenga senga sanga londa. Nalemi bia pesanga kabela nga bisenga senga. Yesu mokoni niye bato bakolia pe na sima na ngai. Yesu mokoni niye bato bakolata pe na sima na ngai.
Ai!
Hallelujah.
Libota azalaki atika kibiso mokolo ya le 16 juillet 2024 pe akokisaki mibu tuku motoba na minei 64 ans na bokomi na ye na mokili azalaki 7e na kati ya libota pe ye azali moto ya minei oyo akufi na kati ya famille ya Pierre Makanzu Kamasende wana nde papa abotaki ye pe mama Marguerite
Vanao Mampeza. Soki totali na kati ya libota tobungisi banei. Ya liboso ezalaki Marguerite Vanao. Ya mibale eyaki kolanda Antonio Kaluzai. Ya misatu eyaki kolanda Jean-Pierre Makanzu Kumbela. Oya minei lelo Ndona Mayengele Bebe. Toza na pasi kasi na ndenge boye kosunga biso kolalisa biso pe kokabola na biso pasi oyo Nzambe azongisa mingi epai na bino. Azalaki mama ya boboto. Azalaki na likambo na moto te. Tobiki na ye awa na komini na Njili. Azalaki pe na komini ya Kalamu na Yolo esika ya papa leki na ye Alphonse Zayadiaku Lumanika. Pe na nyonso wana azalaki mutu ya esengo. Azalaki kotika bato te. Esika nyonso tozalaki na makambu azalaki na biso pembeni. Talatina oyo lelo na ndenge boye boyoka pe programme oyo ebongisami po na ndenge tozali komi lengele po tosi tokomi lelo dimanche. Tokomi dimanche ekokisama na bino banso. Bandeko baninga pe bayebani oyo baye bozala penza na esengo pe na kokabola na biso pasi parce que soki moto aye kofandisa bino kotanela kolala na bino kolakisa pasi oyo po ete tokabola ngo esika moko ezali kolakisa te. Ndona Mayengele Bebe azalaki moto ya bato. Azalaki moto ya bato pe na nyonso wana esengeli tozongisa matondo epai ya Nzambe lisusu. Lelo dimanche tokomema nzoto ya ndeko na biso Ndona Mayengele Bebe na malita ya Kinkole Nouvelle Cité. Nyonso wana kobanda na ngonga ya zomi 10h lelo tokokende na morgue ya hôpital Sino Congolais oyo etalani na biso sima po ete tobimisa nzoto na ye. Tolongoli nzoto na ye na morgue tokoya na ye awa tosali mwa exposition. Recueillement ekosalama na ndenge ya baye oyo bayeba mona nzoto na ye na kati ya sanduku. Tosilisi recueillement, prière ekozala po tolakisa ya solo te azalaki moto yo azalaki pe kolanda losambo mingi. Ndona Mayengele Bebe soki totali esengeli penza te biso banso tozongisa lokumu epai ya Nzambe po abelaki pe Nzambe azwaki molimo moye. Ezalaki le 16 juillet 2024. Osima ya recueillement orchestre Mbwetete akozwa lisusu esika po ete abeta po ya kolongola nzoto awa tomema yango na cimetière oyo ya Kinkole Nouvelle Cité. Tika Nzambe azwa molimo moye mopema na boboto nesika eya zali Nzambe azwa ye pe lokumu ezongaka kepai na ye po Nzambe mutu apesaka pe Nzambe akamati ye. Maloba ya famille Makanzu Nkamansende
Pierre pe maman Vanao oyo batika biso ezalaki oyo tolobi na bino mpo ya mokolo malelo totondi bino botondi